Nayoki elengi ya Congo. Tapelema, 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 tap. Vraiment lelo ndenge azwi likanisi ya koya kolongola bandako oyo nde tozelaki yango, ifale ye aya mpo biso to respire. Toye ko restaurer kaka autorité de l'État. Oyo l'État alamuki, l'État ya bino aza récupérer espace na nga. Biso toyebi sikosoka na ngo na rond-point Ngaba ya b'embouteillage. Bato batambolaka na chaussée. Bato bazwi 3 à 4 mètres baloti ba immeuble awa. Totala immeuble nini eza na profondeur ya 3 à 4 mètres na immeuble nini. Donc oyo l'État alobi ke aza reprendre mabele na nga, yango toye ko restaurer norme. Na nzela oyo tokende ti tokokoma na Hilton. Bato nyonso oyembe, bato bayebi kote na nzela ekenda Monga Fulu. Bato babenga mpe babenga bakomisa mapango bango mingi. Mais biso plan urbanistique ezo lancer biso makambo mosusu. On va essayer de récupérer ba espace wana. Awa nyonso ezalaki ville, awa ville, awa nyonso ville. Sikoyo lokola esebo esali kutu bien polele, barrière biso ezalaki awa, nsima ezalaki polele awa. Sikoyo bosali boye eza malamu. Moko liboso kuna batonga anarchiquement, batonga likolo ya caniveau wana epermettraka te ke mai eleka. Tala bino mo mai ndenge ezali awa, mais mai ezo bouger te, mai etelemi esika moko nde toza na mbula. Or mbula bango awa nano ebeti te, mais bazali déjà na mai boye. Voilà, bandeko babengaki biso tokita sur terrain mpo bazalaki na mposa ya kodénoncer. Nde bozali komona awa, ezalaki na beto batia mpona kokotela lopango, mais bientôt elimwa mpona mai ekoma ebele. Vraiment tokɔtaki mpe na kati mpo toexpliquer bandeko. Nde bozali komona na bilili, bokomona mai niveau ekomaka, ndenge bato badindaka na esiko. Vraiment merci beaucoup na balandi nyonso balandaka biso partout na monde, baoyo bapesa biso confiance. Bandeko, enquête yango tozali kokita sur le terrain mpona kosunga bandeko badénonciation na bango ekoma pa Excellence Léon Mulumba, parce que population awa bazali kovivre vraiment na difficulté ya makasi. Soki otali avenue, ekoma poubelle, salité. Bomoni mai place ekoma, mai ekomi na ligne oyo nyonso. Mai oyo ekotelaki biso, mai oyo esali badégâts ebele. Sikoyo problème eza awa, yango tozosenga na mokonzi ya mboka atala na problème ya Debonhomme. Debonhomme. Oyo eza na nini? Cinquième rue. Cinquième rue. Très bien. Na ndenge ya suka na Na se kuna, terrasse yango wana batongela biso. C'est-à-dire ça, de comprendre très bien. Limite oyo ya jaune oyo. Eza nde limite oyo soki mai ekoti, esukaka nde baniveau. Esuka baniveau. Ce qui veut dire que ya ndako mobimba eza capacité ya kodinda mpe. Mais limite eza ndako yango esi. Yango tala ndako, biloko ebeba, biloko nyonso ebeba, batelevizio ebeba, yo moko ozomona, comprendre. En plus bazwila biso solution. Voilà, bomoni na bilili, mama aboyaki na ye kobima na liboso ya caméra, apesaki kaka baexplication nde bomoni wana. Voilà, awa ava kotambola, il faut ozala na boot. Soki ozali na boot te, mwa otambola eza te. Omoni ngai wana, balatisi ngai boot po ete tokota na kati ya mai, parce que awa bango bazali mai na mai, po ete tokita, tosala mosala. Nayebisaka bino, tozali bachaîne YouTube ebele, mais biso tosalaka mosala différemment. Biso soki tobandi likambo, tokendaka nango na suka. Donc bandeko, nde tobandi na bango wele badénonce ndenge tokosala effort, Excellence Léon Mulumba akita po ete asola na bandamira na biso. Malembe malembe tozolakisa bino. Tala état ya avenue ndenge ezali, bandeko na ngai. Vraiment toyebi te bandeko oyo bavivaka ndenge nini esika oyo. Tala degré wana ozomona, eza mai na basaleté ya ndenge na ndenge ezali na esika oyo. Donc mbula kutu nanu ebeti te, mais tala ndenge bandeko bazali kovivre. Vraiment, message na ngai na kolancer yango direct par Excellence Léon Mulumba, le bulldozer, homme du terrain infatigable. Vraiment, osala effort, okita sur le terrain. Vraiment, objectif na biso ezali bandeko oyo bazwa solution le plus vite que possible, parce que so otali bien na bilili nde bozali kotala lopango oyo, tozali kotala awa, bato bakima, bato basundula lopango, bakima na bango, parce que awa okovanda ndenge nini? Mai evanda, mai ebimaka te, mai ekobima mpona ekende wapi? Donc bato bakima koyo lopango, basundula lopango, batika yango, bakende na bango esika mosusu. Voilà, totambolaki na bandeko. Tala bino moko, bozomona degré ya bosoto ezali awa. Vraiment, video oyo nalingaki kotia yango ebele te, parce que ezalaki plus de une heure du temps. Donc nalingi natia video moko oyo bato bakoconsommer yango normalement. Donc la suite ya video oyo nakotiela bino ngo lobi na 19 heures, mais lelo nde nazotiela bino oyo po ete botala yango déjà. Bos'abonner massivement. Merci beaucoup na balandi nyonso bandaka biso partout, bozali kobenga biso ebele ebele, toujours mpona komotiver to mpe mpona kodénoncer. Dénonciation ezali kosalama na video, otindi video, odénonce, et puis tokosala tout que Excellence Léon Mulumba video wana ekoma. Bino bozali komona nde tozali kota na mai. Mai eza saleté awa, maladi ezali na esika oyo. Vraiment, Excellence Léon Mulumba, population na yango bazali vraiment na danger, parce que awa soki pandémie moko ekwei na esika oyo, bandeko bakokufa ebele, parce que degré ya saleté ezali esika oyo. Vraiment, esalaki nga motema mpasi na nzoto malili. Voilà, mosala na biso ezali ya kocommuniquer. Communication na biso yango ezosala ete bakonzi bavi. Ngai nga moko chef naza na kati ya mai. Ah, omona na mai ekoma likolo makasi, tata, mai mpasi ekoma. Limite esukaki ya mai yango wana. Donc bozindaki. Mais mvula nano ebandi te, yango oyo toza boye. Ebongo mvula liboso tokosuka wapi? Ela. Okokambula oyo tubitela badernièrement. Biso kutu tozwi nde bamatanga, enoki kutu te awa, nano mvula enoki te. Déjà, il faut toyeba, Debonhomme eza terrain marécagé. Donc plus mai etelema boye na oyo ezokotama na mabele. Voilà, boyoki ndenge bandeko bazali koloba. Voilà, vraiment, awa nano mbula ebeti te, mais baza déjà na niveau oyo ya mai na kati ya avenue. Botala fulu. Ah, Nzambe, Nzambe vraiment sunga, parce que ndeti awa bozomona ndeko abandona ndako, ndako aba maison abandona. L'État azotia makanisi mpona kopoursuivre bafonctionnaire nyonso ya l'État oyo bazodélivrer batitre na basite non constructible, parce que c'est vrai que bato oyo tozobuka ndako esala pasi, mais eza na bafonctionnaire ya l'État mpe baza na responsabilité. Bato baosomba mabe, bato baotonga place ya mabe, baza na responsabilité na bango. Kasi bato mpe baopesa batitre, ezala bafonctionnaire ya ministère ya urbanisme, ezala bafonctionnaire ya ministère ya affaires foncières, baza mpe na responsabilité na bango, et que dans les prochains jours aussi bakozala objet ya basanction administrative na bapoursuite pénale mpona baacte oyo bazopose, mpo ezopesa pasi na ville, ezopesa mpe pasi na bakinois oyo baosomba na bisika ya mabe. Bon, biso bamosusu tokozonga mwa moke nsima. Tika biso temps. Bon, bomoni nga nakomi awa epa na Godin Paul. Bomoni minga pembe kuna, limite leta atia yango wana. Sikoyo botala awa ndenge Godin Poi abimi tosala lokola leta azalaka na papa te. Bango bakoma bapoliticien, makambo nyonso oyo basala mpo bapolitise yango. Bino moko bakeme, bozotala coin wana na coin ya ndako ya pembe kuna. Godin Poi makelele ya pamba, aza na raison te. Ayibaki terrain lokola ye asombaka avant. Eza bato oyo basalaki nde bayibaki. Alors ye azoloba te kendo babukeli ye, basali barèglement de compte. Eza makambo ya solo te, asali makambo na nko vraiment. Tala bino moko, Godin Pocha makelele pamba. Et quand on suit ça, vraiment, c'est pour un pasteur. Tozalaki akende rébellion, président mpe orépondre te. Akende ka rébellion bongo totala na nsima. Merci, merci. Tofundaki yo na justice mpona todétruire biloko na biso. Toza na bacontrat, toza na baautorisation de bâtir, lotissement ezali bon. Kuna mais okomaki te. Nakoya mais après mandat. So nasala mandat mosie, nakoya. Ezalaka mandat boyaka okumba okumba nabi boye, napesi mo bacomplice na nga, ofunda nga moko te. Ya liboso, chef de l'État, ok. Premier moto asengi démolition awa. Ya mibale, VPM intérieur. Ya misato, ministre urbanisme. Ya mine, yoka sisa te te, ngai urbanisme, zela urbanisme. Ya mitano nani? Ministre ya affaires foncières. Ya babani motoba, ya motoba, gouverneur. Ya suka, ya moke, ezanga. La maison de Bozito en face d'être démolie là. La population se réjouit de la démolition de la maison de Bozito. Alors, Clotilde. Suite à cette situation ici, à notre grande surprise, demain aux alentours de 12h. Hier plutôt. Hier, oui, aux alentours de 12h, on a vu que l'hôtel de ville avec l'ONATRA était ici et ils ont commencé à démolir. Et ça, on constate que c'est une décision méchante parce qu'on ne nous a pas visé. On a nos documents qui datent depuis Mobutu. Moi, les documents que j'ai ici, je l'ai acquis en 1997. Voilà, j'ai tous les documents cadastrales, tous les documents. J'en ai. Même pas un ordre de mission. Nous sommes allés jusque chez le ministre provincial de l'environnement. Léon Moulumba, il est en train de nous suivre. Hein? Il n'a pas de document. On ne nous a pas brandi un document qui prouve qu'ils sont venus démolir. Non. Non. Un mot au président de la République qui est en train de vous suivre, mais aussi d'autres institutions. Non, en tout cas, nous savons que nous sommes dans un pays où il y a un état de droit. On doit nous remettre dans nos droits. On doit être dans nos droits. Nous ne sommes pas des fraudeurs ici. On a nos documents, nous avons acheté légalement nos parcelles. Légalement. Nous avons nos documents. On va aller en justice, on sait ce qu'on va faire. Cette avenue ou c'est de cette concession de l'ONATRA, je ne sais pas. Je sais bien que l'ONATRA avait ses travailleurs. C'est l'ONATRA qui avait bel et bien vendu à ces travailleurs. On ne sait pas l'historique, mais ils veulent s'hasarder pour détruire. Et ce qu'ils sont en train de détruire, nous avions dépensé beaucoup d'argent. Si vous avez déjà filmé de l'autre côté, ce sont des immeubles qui sont en train de s'écrouler. Et puis ici, c'est une église qui est bien bâtie. C'est le responsable numéro 1, c'est l'apôtre Tripogé Mukendi. Notre président, son excellent Félix Tshisekedi, connaît aussi l'apôtre Tripogé Mukendi. Pour tous les cœurs brisés. Depuis 96, ça c'était pas légal. Moi je suis légal. Moi je suis légal. Qu'est-ce que vous faites? Ça, ici, oui, c'était dehors. Mais, non, je vais te dire, je vais t'expliquer exactement. Je suis depuis 1997. C'est les anciens bâtiments ici, les anciens, les anciens. Même la construction de la banque, c'était un parking à peu près 4 mètres que c'était dans la place de la parcelle. Après, les gens, quand ils ont arrangé, ils ont avalé le fond. Moi, je le sais, vous allez me dire, vous êtes même. Il y a quelqu'un qui t'arrête de moi, de moi. Je n'ai pas ici, c'est moi. Je n'ai pas, regarde, je sais. Alors, en attendant, on stoppe le démolition. Stop, oui, stop. Tout ce que vous avez ici, vous allez construire de nouveau, je vous dis. Parce que vous avez fait quelque chose de pas légal. Il va avoir tout. Gîte. Il pas ça ici sur place avec moi. Vous venez comme ça la nuit là, démolir. Oui, mais. Attends, attends. On a avisé, on a vu, excusez-moi monsieur, non, écoutez-moi monsieur, quand on vient on avise. On attaque, on attaque la partie. Attendez, Ah, allons. S'il te plaît. Attendez, quand on vient on avise. On laisse le temps pour que les gens réagissent. Ils ont réagi par des pièces non conformes. On fait quoi? On n'a pas raisonné. Mais alors, c'est pas nous, c'est vous qui avez mal réagi. Nous, quand on vient, on avise, la personne doit nous prouver que c'est pas comme ça. Est-ce que vous avez compris? J'essaie d'attraper. Oui, mais je vous laisse le temps. Tu vas voir tout jusqu'à demain matin. Je Vous avez déjà envoyé des pièces qui sont non conformes. Monsieur. Mais oui, c'est pas monsieur, c'est pas. Alors. Je sais pas. Mundele aye na batrafic d'influence. Non, on n'a pas renvoyé le titre. Non, on vous avait renvoyé un titre de Bakongo. Oui, moi, vous m'avez dit le titre de correspond. Oui. Quel titre tu as donné? De Bakongo. Mais Jésus-Christ, moi je sais, vous n'êtes pas sur l'adresse. S'il te plaît, je vais attraper les trucs, c'est bien. Non, parce que vous faites des choses qui ne sont pas légales. Est-ce que na mboka na bango, na mboka na bango, est-ce que ya koki o Oh, commandant, bolongwana na liboko bongo. Jamais, jamais. Sikoyo toza liboso ya INA, Institut National des Arts, en pleine saison sèche. Botala mai boye, ata bino moko toloba te. Ah, mboka nini oyo? Eh, aluka mwasi ma occasion ya bala. Oyoki elengi ya Congo.